Bonjour ou bonsoir. Selon elle, Oyo, cassette, Oyo, Koyako, Koutabino. Toujours, Tozalina, préparons-nous TV. Ndengeka, Nayebisakabino. En tout cas, les lots, Tozosala, repas, y a poulet. Tokosala, Babiloko, belé, Tozawana, kaka, simple comme bonjour. Tozosala, poulet, Nabiso, Yamakasi. Bomoni bien ndenge na sali yango na sokoli yango bien kata yango katikati pasola yango malamu zokisa yango pwe kota bepisi bien bana na biso er moko bazo neglijaka kolamba moeto lo baba gros mo wana ezate bino moko boyebi me parti oyo bino moko boyebi ya suka oyo foko longola yango. Natangi kombo na ngote boyebi yango deja bolongoli awa bomoni ndenge na zokisi yango po ekota biloko malamu oyo soso na biso ya makasi place omoni pilvera ubi omoni wilki ezali le meme oche yango oyo ezali soso elemba neti ngai bana na nga balinga soso ya makasi te balinga ka elemba mengai moko na linga kangutu yelemba ote na mona aone chesa soso moko ya lokuta. Siko pona nini na sinazo salami bale boye bandeko na lia soso oyo ya makasi. Na koka kolia yangote pa ya ndeko moko. Antuka soso wana ezalaki penza biso bakongo tobenga katsudi lweni. Na bino toko lobaneti nini. Na mutu musu pa komprendre bien na yebi na kotilize moni nini. Comme si ezali penza kitoko penza tena munoko ou bien ezali solo ya zei toloba solo ya zei na lingala na biso po mutu nyosa comprendre se retrouver alors ba mama soki ozalaki kamwa mutu pasi muke ya koyekola l'air ba parent bazo lambaka ba mama na biso bazo lamba sikoyo eza pe trop tard te soki bokotika na YouTube repa nyoso yo lingi okoki koyekola yango ekosala yo malamu mingi tomoni toana soso makasi foko palola bomoni baposo o bandeko foko palolaka yango tres bien ezala na bapoali te nini te antuka meme eza gu soki eza na bapoal obebisi ndeko na ngai sokola yango bien kata kote ya suka wana toyibi obiso nyonso toyebaka zokisa yango opasoli yango katikati sikoyo na soso oyo ya makasi tozomona fei na biso sina sokolaki nyonso tu bandeko maboko na nga pe sina sokolaki yango oyo na tie yango oyo bandeko na kotia 6 kibe magi na ngai na kotia toujours awa na kati onio na ngai yango oyo nazwaki onio na ngai ya mobimba me nazwaki ya munene bandeko sina chaki pe na kati nini garlic na ngai yango oyo bandeko yango oyo oya yebi sekelete yango sina kataki biso tobenga yango pepper na anglais pepper na anglais na français babenga yango poivron okoki kotia ya jaune tuko mokoki kotia ya rouge neti ngai na mixe bomoni na mixe yango oyo lolenge bino moko bokolinga eza teke nyonso bomoni nazotia place moko te bomoni na kaboli yango na kaboli oyo yango na tie donc na sali debuli wana ya minene ya garlic meke kota ngai na 3 nzungu bandeko na kaboli yango par 3 yango bomoni meme pe awa na kaboli toujours par 3 bandeko basekele ya biloko yango oyo ezala bandeko oyo bazo yebaka penza kolamba te me okomona ba diferansi kaka ya ba biloko ezali toujours kobima ba diferansi wana bandeko ezobima mpo na nini ezozalaka du na ba mesure ya begredient awa bomoni oyo muskadi chaque fois nayebisaka bino ngai nalingaka kotia muskadi na ngai ya fresh po o mundele deja a che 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 che
na poussière bokomona yango ya lingaka bénéfice mingi toujours akosangisa yango kaka na ba produit mosusu yango ne loko wana ngai na lingaka te na préféraka ngai moko na tia bomoni na tia pona garlic yango yo ndenge na chaki pembeni yango bomoni go garlic na ngai ndenge na chaki pembeni yango yo na fini ye kaka na kati bomoni na panzi ye po sala ngai malamu mingi na panzi ye bande ko bepisi oyo ba misusu po soso azo tumba ko maye rouge ba chaka tomate ako cha tomate ya rouge mende ko ngai ba system wana biso nyoso tomeka meka yango oya che tomate ya rouge na oyo ache nini oyo ache tomate ya rouge na oyo ache poivron ou bien ache oyo ache poivron oyo bokomona ekosala de semité goût ezalaka différent soko tokisaka soso ochaka babiloko oyo te na ko conseiller yo ndeko nanga okoma ko tia yango bon moni produit na biso nyonso oyo ebakisaka goût et puis na place ya mungu wa to tia oyo misusu ako linga ko tia mbala moko te bon moni to tia tina soso elemba to tia yango yo tozo sala toujours toko chaki imagine biso ndeke to lobaki ba produit ni osu tozo tia bozo mona bande ko beg be pis ezala ka na ba limite na ngo soso elemba yango yo to sala ki pe deja nini soso ya elemba bande ko sina lia soso moko bomoni na tie produit wana na place ya mungu wa epesa pe solo to tie matungulu na biso mobimba na kataki ngai yeyo nazo sala siko nini muscadi na biso toujours na tie muscadi na biso yango nazo palola kaka na kati ya nzungu na ngai ezala ba misusu soka che bepisi na ye ndeko ako vandisa yango nanu quelque temps po ekota solo malamu eza na ba misusu oyo pe bakipaka na bango te akosala yango mbala moko neti ngai nazosala nanga mbala moko me ntango pe bokolia yango bokomona mpenza no. Do difference eza nango te na oyo avandisaki eza nde kaka sekele na yo mwasi ye bakolamba ezali très important na soso elemba yango bomoni totie poussière na biso wana soko ozana mpe nango te oza na jimbo oyo tosalelaka okoki kotia otie matungulu yango oyo ai ya naturel na tie na tie awa na soso elemba fei na biso na tie na soso elemba awa pe kibi magi na biso yango oyo na kotia pe kaka na soso elemba soso elemba bandeko gu ya bana ezalaka mystique na oyo ya biso mikolo yango oyo oregano matiti oyo bakataka oyo ezalaka ya bapoussière oyo ya mike oyo natie yango mpona bana bandeko bana moto balinga yango ngai ngutu nalingaka na ngai yango te eswisa yanga libumu me bana balingaka na bango yango na soso elemba na tie me na soso ya makasi bomoni na kotia te tozo continue toujours awa bandeko eza oyo pe eza garlic
garlic ya poussière. Bomoni, na chaki ya naturel. Na soso ya makasi. Yango na tche. Bomoni, na tche. Na toujours na soso elemba. Mais na soso ya makasi, ngai na tiki yango. Na garlic kaka oyo ya. Ya naturel. Yango na na tiki oyo ngai. Siko soso elemba bandeko. Ezalaka soso elemba na mukili ezalaka te. Ezalaka toujours. Soso ya makasi. Mindele siko mutu basala sistemi ekoma elemba. Bongo yondeko. Mo eskize bandeko nanga. Na lia soso moko. Na mona yango. Na kati ba nini. Na kati ya soso wana. Bandeko nangai na mona ba makila na kati. Oh soso elemba. Soso elemba pe ezo dependre na ba parti o bana na yo balinga. Bana miso mona balinga na bango kaka anini. Bana miso mona balinga na bango kaka ba makolo. Alors osay na bango pe makolo. Bana misusu balinga na bango kaka ba kuisi. Anini pardon. Ba oyo nini ba benga yango wings in anglais na France to benga yango mapapu. Okay, vrai combo na banda wa luka yango na ba mapapu bandeko ezana batu misusu do bana na bana na kati ndako balinga ba parti na bango alors biso tozana ka pona kotosa ba parti oyo bana balinga ka yango wana bomoni sikoyo to chie na nzungu na biso. Totie kib magie yango yo nyo sotu ekoti ndenge to lakisa kibino sikoyo ndenge zo toka nango kaka boy to kobando yaka kobalola ka tozo balola ka ndenge pe tozo balola wana to komona bepisi wana bande konanga ezokota nango bepisi ezokota bepisi ezokota soso elemba ndenge na bande ekolobeza lakate sikoyo eloko nini o yesala kake soso ekoma elemba. Mindele ba chaka yango ba produit. Produit wana oyo bana ba, oyo bango ba sale la kabandeko. Totala na pa ito uta mingi mingi na Afrique. To bandeko lia mingi ba bio. Ndeko ba maladie bele bele za la kate. Boyebi na je m'excuse na nona tiyen. Ler nga ina ya na poto sika. Na mina miniti wana. Ba sango moko ba edaki ngai balobi nanga an yaka awa pa ina biso to pesa yo chambre lokolo zana na mwana moko okozwa chambre ekebando edeyo pa ebongilo futa kanda ku mebiso limiti na biso eza 6 mois okobanda ko futa biso mbongo alors ekebando edeyo o yope o yeba na ko lenge la mbongo na yo po e edeyo e edeyo. Pona kozwa nini ozwa ndako nga ana mona kiango pe kopa bien ba sista social wana pe ba bina nga ana ko buka na te nzima esala yo malamu na nzimaki oyebi ezalaki na ba ser moko ya katoliki ba bandako ya wana toujours pona ko ede biso to yebi bango deja ba lakana bango batu moko universaire bazane ti ba biso te ke oya za ya group na nga te o boy boy bango baza universel malgré ba makamu na bango ya sese ndeko nanga bomoni na baloli bien na baloli mais soso elemba tout au plus 15 minutes 10 minutes yo fo longola ye ezaka ka po longola be pisi oyo ekota na kati bien et puis makila wana ezala lisusu te eloko oyo na zoloba ndenge ba mama misu na monaka ako chango likolo ya nzungu. No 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 no. Tala sani bandeko. Cha boye na sani. Evanzi nango. Donc c'est comme ça. Bomoni ke mepisi na biso to sali. To sali ya go le meme te. Duna kokiko balo lango pe na nini. Moko te. Na diferanse yango pona. Na yeba. Oyo ya muke. Na obo kalangango na nzungu ya munene. Bomoni awa na finiki. Ta oyo ya elembe kozwa. Yango te ya makasi kezwa. Ya makasi kezwa plus yelembe kezwa mwe. Yelemba to sali pona kaka. Depuis wane kota. Et puis
ko éviter surtout on a banda ko loba bana baliaka babiloko o yezali ezali déjà nini biloko o yezali déjà ezala makila na kati po produit ndenge na banda ko loba biso to banda ko lia mingi naturel mais o yezala kali susu ba naturalité produit oyo bango ba lembisela soso na bango ndeko yo yebite ndenge nino ko lisa bana biloko ezana makila na kati o yebi ndeko wana batu wana ya katoliki ba moko na bango yebisanga e ana na yokuto zo lamba kwaker o yebi faso elambeli no ya kwaker ozwi tanango eza different na ndenge biso to lambela kango biso yango moni to tanto tondani ba maladi ebele na bele na nzoto eza di mingi na biloko na biso o to liaka to yeba bien ke biloko wane zo pesa biso ba maladi me lokola to botama nango to kola nango to mesana nango to kokaka lisusu ko bwaka biloko wana te alors ndeko na ngai yo na ngai to zwa mayele mutu wana loba na ngai ana na ko suwete si bambula oyo yo ko zwa awa na mboka na biso na Europe ko changer système na bino ya Afrique te zali très important yo muto mona akaka ke eh ngana koma na ngana mindele eh boye boye ndeko biloko na biso eza très important même ya ba mindele oyo liaka yo gérer yango na ndenge na yo ko landa penza ba mindele neti neti te bandeko yango pesa ka bango maladi to éviter ko lisa bana basoso oyezana makila na kati ndeko tokisa mukende ngai na sali awa eke sala yo malamu mingi alors mai oyo yo tokiseli ko cha mai ebele bele te bomoni ketile na tondisaki yango te na cheka ka mai muke ya kote ya bakasi pe na chepe ya mingi penza pete me kote lemba na chaki muke alors leke sala nga ba 15 minutes na oyo lemba mafuma nini wana esili na kozua ngo siko na kuchango na four na kuchana four ekosala ngai malamu makasi yango na siko to zela etape mosusu bo evite ko lisa bana biloko elemba ndenge ka to ba la boy o meki na munoko ndeko guma kasi neti ba saison na kiango deja evanda ki wana ezali ndenge moko mutu akosa binote me soki yo moni ke yo vandisa kana no vandisa o moni osala vite fendenge na laksi bino boye osali ekozala très important siko yo to katina no boye bien bandeko tozali toujours ko continuer ne pas na biso bo uti ko mona awa bino moko ndenge to tokisi chicken na biso bo moni ndenge na lobaki na bino ba 15 minutes 15 donc ye ele kate poso ki bo sali bongo te bo komona ngo iko ya ko panzana panzana po eza deja soft eza lemba eza makasi te soko leki si minute eko bebisa bo moni ngo eza kaka mibimba me na lingena tira tension na bino bo moni awa ndenge na saleli na tie ba poso na nga na se mai na nga ona tokiseli na bepisi na nga nyonso tu na chango pe ka na kati bomoni na che mingi te na jere yango po mayoyo yango peke sala ka musala nango baposo na che na se po lero ko balole sala bien ko wele la ko chana no baposo likolo te ngana linga na nga ba parti oyo ya mwana na somba ka mingi bana nga pe ba sepena na ngo bomoni na che siko na sali nini na zipito komikaka ne tapi ya ya suka to zela awa pe na regle minute na nga na che ti na suka moto na ngai bandeko moto na ngai na tie na ngai moto awa suka na descend pardon na tie moto na ngai na katikati katikati epesi neti 180 katikati na ngai 180 lona tie moto na ngai na 180 po moto soki eza pe makasi ke luke zika minute na tie ti na suka alors kote oyo pe ya nini ya réglage ngana na sepela kana ngana mupepe me yo mutu mupepe ele sala ka mingi pona bagato pona bagato to linga mingi mupepe bat ba pona ko tumba na gato ko sala gato linga mingi mupepe alors ko tumba neti babilo ko mususu wana nde to chaka ya ba moto e bende wana likolo ndenge pesa ka moto me pona ngai
po eloko na nge bela malembe malembe lolenge oyo ngai na lingeleli po ezala kitoko. En tout cas bana na ngande balaka soki baza pressé pressé bango ba tchaka na bango pa ba awa nazo tourner na fourchette nanga tuko mokoko tourner ne loko wana ya mulayi nazala ngo pe me na sepeli nanga na fourchette bomoni siko na komi ko tourner yango kamwa soupe pe oh to salela ki eza nango kaka siko yo soupe wana ezo koti sape kamwa ba tsunga na yo ezo kota kamwa ba tsunga na yo na na soso na biso ezalaka très important ke ko tumbaka ya sec sec bongo ezalaka penza kitoko mingi te bomoni awa sikoyo to baloli siko tozo zela kaka parti ya suka ndambo soupe ezali po este sale la biso finissage. Donc, il faut ça bien pour solo wana ndenge na baki tsunga na ezokota na kati siko omoni to baloli to chesko kote ya poso. J'espère to okutana mbala ya sima. Merci beaucoup. Bien bandeko toujours tozo continuer ndenge tozo loba siko to komi na chicken na biso ya makasi yango yo bomoni bomoni ba pai na zokisaki zokisaki yango yo. Tangu chicken ezo toka na nzungu kotika ngo kaka bongo te esengeni na yo obalo la pe bomoni liboso na chaki na ngai eloko oyo te bona chicken na ngana chaki yango na nini na chaki yango kana na plateau sikoyo yango yo na chi bomoni mai na biso awa esili eh mai esili ma esili bomoni na chena no kote mukongo ya makasi na chena no kote mukongo boko yeba yango na tina apre mai oyo pe bomoni na kobua kangote na garde yango merci bozela bomoni etikala ki mai mokie presque ba uili oye etikala ki na presque ba uili mai esila ki nga siko bomoni na bakisi mai pona ezika te yangoyo ezo bela siko o ya makasi yelemba esili dondenge zabo eto represente bino yango vers la fin. Merci beaucoup à suivre bien bandeko nga tozo continuer ndenge na utolo bana bino chicken elemba se bela ki siko to salela ya makasi pe ebeli mais tu retiques la moi quelques minutes bomoni oyo to longoli yeyo lo lenge oyo mama ana asalelaka lo lenge bana nanga balingelelaka lo lenge sheri nangai alingelelaka donc yango ona ola kisabino poivre oyo bomoni to chaki pepe sa tsunga tokoki kobuaka yango te soupe wana peto toki sela ki soso oya lingi akoki pe kosalela ngo loso oya lingi akoko salela ngo pe makambo kake bele mais awa tozaka kandenga kotumbela soso sauce te bomoni ndai na lakisi binoti yango yo bomoni wa poivron wana yango yo tobwaki yango te soso na biso ebeli mais yango tozuba poivron na biso tochango o likolo tozongi susu pona quelques minutes poivron wana esalaka moko kawuka muke après tokolongola yango. Merci beaucoup à suivre. Oui bien aimé ba o yanga ya vrai vrai yango yotolakisi bino soso elemba yango wana toche pona bana na biso meme mikolo pe misusu balingaka soso elemba ya boye tango zolia okomona gu et puis surtout ba makilana ndenge na uta oyebisa bino na kati eza malamu te po boyebite produit nini oyo bango bazolembisela soso oyo foko evite ba maladi na banzoto na biso pe ya bana na biso soso ya makasi bandeko yango wana pe pembeni bomoni ba vegetable o na salela ki pona kotokisa tsunge kota
na bwaki yango te na récupérer yango yango na cheche likolo wana ngai bana na ngai epui mutema na ngai linga kabongo azolia kamo eloko ne batumba na ba vegetable wana ba légumes wana sala abie makasi na banza bomoni yango ye lemba ya makasi to saleli bino vraiment ndenge ka nazolobela en tout cas na dédié yango na ba o yanga inyoso ya vrai na ba o yanga inyoso ya vrai oyo tongo midi pokwa chaque jour bazali ko supporter chaîne oyo vraiment yango yo soso na bino elemba pe ya makasi oyo to wuti ko salela bino en tout cas merci beaucoup tokutani bongo mbala ya sima ezalaki toujours ngai mama ano bien sœur ana lolenge bino moko bolingeli ndenge na wute ki ko salela bino yango pe na présenter bino tokomi na biso na suka tokokuta na bongo mbala ya sima en tout cas tant bomeki yango ezali goût makasi boko kamwa bino moko vraiment tokutani mbala ya sima nzambe oya sala likolo na se oya kelanga ina bino aleka na kobomba biso tokokuta na bongo mbala ya sima bye.